Belorango, Baba Wadi Mambotie. Le PDG wa Belorango, Mokondi Anjili. Mama we kankambe. Wa Belorango, Baba Janti. Wa Belorango, Baba Wadi Mambotie. Le fils Vangu, Ufi d'abord. Wa Belorango we kankambe, Ari kwena ya sambu, Utu kwena ma. Batu bakansari. Janina wa mela tumba na tumba, tata tama baku tumba tata. Tumba na tumba, tata tama baku tumba. Janina wa mela tumba na tumba, tata tama baku tumba tata. Tumba na tumba, tata tama baku tumba. Yeki mama baku sisila kumambuta wa melo rango tangu ifwene. Yedate, yedata, yara kumbutate, yedate, yedata. C'est la bête qui a été la wana. Je croyais que ce qui Mésopotamie n'a pas wana. Toutefois, ils ont avancé moi, par rapport à Koutine, mais si la ramène, quand ils ont été pire. Kanda. Maman, imaginez Kanda. Mésopotamie a tout dit. Non, car Koutine, mais a imposé la salle à Oye à Lingi. En plus, quand on croyait que son papa y est, n'expliquait à comprendre ta que papa. Mais papa, à côté, côté les Mésopotamiens. Papa, mais tiens la balance, Kanda. Ou imaginez-tu? Ah, Kanda. Mais comment tu peux raisonner le col à mon tout éboué? Comment tu peux raisonner le col à mon tout éboué? Il y a tellement que tu as l'idée. Tu as tout appelé, il y en a qui. Tu as l'idée. Papa, je ne sais pas si je suis pour la nuit. Quand mon frère, s'il vous plaît, je suis siré, je suis en train de l'idée. Je suis en train de me faire un peu. Ah, moto. Ma colline, mon nom, mon nom, mon nom. Quand mon frère, je suis en train de me faire un peu. Mon frère, papa, je suis en Mésopotamie, je suis vivre dans mon jamais. Kanda. Pela, yoka. Yoka. Je suis en train de me faire un peu. Ma cambo, vous allez en train de me faire un peu. Moto, je suis en train de c'est pour cela hein? Yoka, c'est pour cela que nous place dans Kende ba sala bolingo na bango bien tie bisho suite moi place voilà c'est moi mon mené na ndako ninga na joyo soit au Kende wapi na mboko yipsa na mpelo ki wapi Kanda na zobanza na bible nzambe tango yipsa ki Abraham bimana ndako baboti na yo apo mai baki sika au Kende te hein ngapo na Kende nzambe wana aka manka na Kende ka place na Kende na kei place na Kende kaka na Kende mais Kanda na yebi te soki yo po yebi que les sous-mounions sont, ils ont la camabé. Quand c'est ma belle nion sort, ils ont la sous-moutée. Kanda, n'a mou baille. N'a mou baille.
appelle. Moto babi avant de sauter le boulot, il faut que nous sima. Si vous avez sima, vous allez lire bien qu'on saute. Ah, vous allez sauter, est-ce que vous avez sima? Quand on a zone, tu dépends de sima. Non, mais niveau, mais c'est pour pas pour la gambata. Mais et ça, moi si. Hein? Ou moto. Place yo lelo ko chama kuna yo mpela ilo so bimina mboku yi. Ye pa place ko zani place chaka wazala. Nana mbu nga kanda chaka na kubano zala gati na wavi oi. E pi yina tetra kusuyu pena bina sana wazo sala. Moto, zala mubali. Moto zala mubali, zala mubali. Licence yo nga na za. Na silisi licence. Na mboku misale zo mwona ti. Bongo minimize nga boi. Kanda, suki na gana musala tu nana vya bien. Papa ko manke nga te. Ata mesopotame ko manke nga te so yana vya bien. Me isa lelo ote. Moto me de la masalité, yo moto nous salité. Nga impela. Maile na nge sili. Mebi mamboka oyo. Na okinde pa nani? Nga ikonde kote na Kinshasa. Et le tata n'a pas dit, avant de la Mésopotamie, il y a des gens qui sont en Bangkok. Et tout le monde est en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Je suis là. Non, Bobo, ça rien à dire niveau de terre. Total, il faut une tata. Total, il faut une tata. Ben, le coco, cousin, à cati, coco. Cousin, à cati, c'est tata. Tu me l'as dit, ma sang, hein? Tata. Moi, on a bien opéré. Avant qu'il ne dise ça, à tigre, il souffre. Moi, on a mukumba. Hein? Moi, on a mukumba. Oh, Njambi. Jambi kumbi sama na yutata njambi kuzulu. Bika kumbwa kuyajitu swa. Aleluya. O njambi. Tala njambi ndenga sala kama kambu. Nendengi. Oh Seigneur. Seigneur Jesus mama na lieni. Abongula kama kambu. Abongula kama kambu. Abongula kama kambu.
Kenya, you be shocking Ghana money yo adore. It's not a kangamo said they pull at an attendant with such a zong in a money presence na yo. Don't a money in direction a cotty lola. Amen. I'd go, hey, you're not there with baby. But oh, sir, I'm not no more no more today. We don't know what to do. She don't want to be baby. She don't want baby and I. Who knows, Anna? Eh, the woman was still please, Moko. Nasi uko, uko stepi na makazi. Quelle surprise alors! Eh, on peut dire gravité, mais surprise, on vous a dit bien makazi. Si vous avez dit ça, vous avez dit ça, vous avez dit ça. Ben, surprise, nous sommes surprise, c'est la caca qui est grave. Surprise. Dis-moi alors. Bébé, je suis comme une azabouine. Nana, retard, il y a deux mois. Ah bon? Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Oh, il y a des gens bébé Chico. Oh, Bénélix, merci, Pépé, ça n'a pas de bisous. Mais non! Ah! Bénélix, ils sont toujours une esprit en train de se faire. Il y a des gens qui ont fait écouter la main de fils qui a été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont Seigneur, merci Baba Ndo. Oh mon Dieu. Ah, merci. Merci de trouver vraiment comme sentinelle pour nous vraiment. Alors comprendre que tu es dans la ligne. Ah, c'est la niveau passé. La niveau passé, mon pensa. Bébé Chico, au moins des abois, comment ils sont mis en train de se faire bien? Pour l'instant, il y a des gens qui ont gravé ça. Pourquoi tu as dit que tu as gardé mon prompt? Hein, chérie? Bénélix, il y a un petit peu de l'aise. Je ne sais pas si tu es là. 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 Vrai chéri, tu as tous les faux chéris. Tu as mis tous les faux chéris. Craca. Pas un espace pour toi. Oh, ben. Allez, envoyez, envoyez. Oh, Jésus. Je suis là maintenant. Ben. Oui. Alors. Ulambi moi mbwengi moi le kayabu nakati eh ben ça va bébé dans la salle n'entenga ba kongo oui bataba kongo ba chepela kabongo bataba kongo na matadi na inga na na mwanda ba linga kabongo même ba braza vilwa mke hein bo ba sergent que vena kende pa na bango na lia ba biloko anda ngwa hein moi de bébé là nosé bébé Chico ben confiance hein ah oui j'ai toujours confiance à tout à l'heure à l'aise hein ouais ouais bébé Chico eh ben Ça fout. Il va la rater. Mais quand même, sous toujours tambour là. Ibrahim, na combo ta tête dans la. Sous toujours tambour là, puis nanga non nanga là. Bah tu vas ton beaucoup là, tu es pas.
vacances mais les gens ne vont pas se faire bien. La beauté toi la vie bien. Yo aux hommes on en a posé un talibanda. Mais ça au côté na katia nda ko ebi oele ka kuna te. Tala. Oui na ebi ngo banda kala na mboko keno pe na bino balo ba soi disa a sali sakaba tu buena boye buena bu pe na bino wala you ho. Mais non ka ta alarte. Mais comment beaucoup pour vivre yo yo. Il va y mettre autant gat. Autant gat trop petit na ngalo ka pe na geno ok na ba kisha ta bani autant gat trop. Mais ko za na ba vieux. Bon, grand frère. En tant que grand frère, avec tout le respect que je vous dois. En fait, j'ai beaucoup étudié à Kinshasa. Mais mon père, m'a offert. Il y a un hectare là-bas de légumes. Un univers universitaire. Tu peux être ma soeur à Lingal. Parce que vous pouvez être sur la vie. Ça va. Ouais. Autant que trop en français, on peut voir nos zoos, le bar, trop en. Ah, non, beaucoup essayer de le monter. Motoa moto vanda mambo kote na ba français na yo okina ngosu wapi kuna okese la ngombo a français e kokolokolo belombisi yo omoninga na bula fort net omona nga bwana nga ite ponginyo sona lala na kanisa ga ono osa na vina nga bwagisang tala moninga tabu nga mboko na kuna mutuma kamwe bele bele bia osal o comprendre changa na mikata na moni ah na tupi mira ko tanya tala au malembi. Oui, bien, oui, bien. Yo. Ah. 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 Ndenge na yivisaki yonani file wana naza kumona lukuli kangami na seyama kangami mataba oh mokiwe ni mamote abongo bakongo atobwaki amanyama nayo okoma tayumu kuse choko mekiwa nulekani ba mokoti na basoko na bisi yo choko mekiwa kwa mukuse bwe okolekana ba mokoti na basoko abongo shoki kangami ndenge wana naza kumona mataba eh. Matabata, ngai nalinga ko kufate, oja na vi. Ataba wabelo wana ba ukasango tenga na leo na file hi mabe. Oh! Nga moko na bundana. Mungaja? Eh? Habo ngusoki kanga miji vi file hi komita du makati. Mataba kanga motema akitisa motema, tabicho banga to bakate, ole mbeseke. Onani? Nani? Mama Landu. Bungu mwasi avandi nalikokuna. Aye bisi otete balo bangudu bangubu bae. We bisi te balo ina bangubu ha. Ona bana bisi otete. Abangu kala wanu kuluba toza kutika ngana kota ne kala. Landu bojo bazo tu ya landu. Oh. Kuba basa bakongo ni pasie. Yes, amona mukaya yeba kai ebaleza. Soko dindi. Okay it. Mama nangaye. Na muni. Omona nini? Azale kina misho ya kule kisangai na kizi na bangu ya mbisi. Tena olubaki noje. Ndeko nanga Sabina ya nganga. Oh asali sakabatu. Aina na kimbancheki. Eh na kisasa. Asali sakanga monoko no matabu. Ndeko nanga bakinali ya batu tena filo ya ngai. Bongo butuba na yo. Sabina. Bikumba kumba. Bisote Sabina oh ya nganga asali sakana na nini na baba ba Kongo. Na kimbancheke pemeni yana. Matabu. Aza kutangi nanga Sabina ayibiteke ngayipi. Ndeko nanga ndonga ya kisera. Sabino yanganga na bakongo sisi na kimbache. Seme na coming. Choko tuni abaki nangana ndi abakutia. Abo ngere sport. Ngibi yete. Mazala bezo na kwa mbisa mai lelo. Oh sisi changwa. Nyama ni changwa. Ilo kuni ilo kuni. Pale ki mama bominga. Eh? Abu hiyo. Ta. Nani? Mwana wana ye na tango kwa mata. Abomiyo na nini kasi? Ngale yaka nanu. Monite mwana ana aya kabena sana mungale yakane zakubenga yoko kama mono makam
Oh, mama. Elisa, motema, nakolela mwana mo
cheo na kolela lia makoko ya minganza koma matamo yebunge bo sine motemo na kolela ye na kolela ongalo baka bino benga mwana kintasa omoni na koloba na yo bina mabino ya mboko koloba he he onga na ko beta lo cheke boye banko jira yo pongo sabebo obebu na lo bina yo mama na bino tango azala ki jeune fille ezala ki penza somo pona ye. Jine matama na kolela mwana moja na kolela lia makoko ya minganda banko kila onga na koloba boye omoni bolingo ya bazeni fie ekonuna mekaso ya yona mama ngala banko kila ekonuna kate boli kambote na bot sama musala na namuli to bobe za musala o sama musa bo mama ya pondu akoya ko soba pondu awawa ah ha sala bonongola naba oyo meme ngai ngai oyo bongisa yango bebe simani montama na kolela mwana mama no na lumina buna ngana wuti jeni na ngai na buna ma bonde ni bitumeri ni sofa mama sabaro sheye toko se kamboko ya kokila trop c'est trop c'est toi la nini tu fais qui ça ma kamboy tu bunda tu nikana tu betana sikore muni buzaba ikomi nani mwana na bangu pele nani na mbuku ayebike abota na mwana bisa pese loku te sikore lelo ye wana na kisasa atige mwana na biso susu na mkumba mwana zana mkumba kara ya mwana na bangu pele sikore biso mtotinda kaya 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 Mungusu, eh non, ah, le bien, Omoni suki tu zongeli muke primaire tant tu tanga ki na classe babanda ku lubana biso ligne droite verticale ligne droite horizontale musu sezaki ligne courbe oyu bangala babanda ku benga mokolo to mugumba ma na ligne brisée ligne bukana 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 donc mwana na ngai azali kula ligne brisée aza kutambula ku bukana ku bukana ku bukana yangunga na ligne décidé na ngai Nazana pousse na bangu batika na kaka na mwana wana oy munana kusupporter mukumba wana tala ndenge passe za na mboko so nana kusupporter mukumba na bia na sengi yo olimbisa bangu zunga na ndako tokoduka bato na mboka to bato na yele to bongisa makambo yo ngusu na bonde liyo pe na fuka mili yo ata yo moko bangu ki est ce que biso tokoy ko boya mwana wana tata kokila tokoy ko boya le soto kokila ata ko loka yo ngusu Soki mbala yendo ya kisangala mabeza wani. Na lubi boy. Soki na kiti muke. Natali yo. Puta ungana zalaki ya libitre. Yu zalaki lesime na kote gauche. Ya una zongi mwa sima. Kasi. Na pesi bango de jour. Baya kuzo mkumba na bango. Oyu pele. Atiki. Bake nenaona kisasa. Batu minene na ngula. Lukula bama chuda mandangi. Ba mama wiva, wivini moleka. Ba wivini maluenda. Ba ya. Pona mwana nanga na buya. Kasi na ndima oyu, putu zambuka moko. Mwana nkoyi, akutika la mwana nkoyi. Deje brisi wabelo. Honorable jiklesi wabelo. Umoni buzobo yifamia uza kusala nga. Kasi tukutana. Un jour. Yesi vino tukutana. Un jour tukutana. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Muna kuti abeta yenda nga zabu mungala na beta iko kokila abeta yi na bongo bezo za kumuna tala ba hoyo mungala ya kwa kupisa ka onga mama mungala kimungala popo bakini wake kugomba na zamba hapo
Banganda moniki na Luanda makambo wana nyo soso ba yoki kokila pekisa kinga na boya kuyuka yango moni na bino tutika kaka po tukuzwa bonka atale lango tuzu bango te ne langa wana tukuzwa bonka eza mombo ila na te zunga eza mombo leka kuna uzo le uzo ye yoko lu sanga ni susu te chuku meki na kubaka yu pipi na masoko wana tambola kana mukumbale tukai akomo saka na bito Comme il va zoba, tout bunda, tout qui n'a pas beau tout soir, n'a pas de colonne à you. Prenez la botte, t'as pas la vie. Tu te poses une offre, une canne de canne. Guinelis. Non. Tu veux qu'on s'en va de l'air à ton, la musique de l'air, la peau. Maman, il est. Ah. Pas de l'air. Et des poussières, bon niveau éco, donc on a joué pour la bombe à l'économie, qu'on peut être imposé à son bon coco, non, ben on a un épisode. Bon, Nazan, c'est plus mort de la salle. Et si vous allez au Latamai, Nazan, vous allez au Latamai. Tama, Nazan, c'est tout à fait délicat. Avant, il y a eu ma décision aux autres soins. Nazan, c'est plus à mon île. Pour vivre dans la finale, Nazan, le roi Sardine, tu es allé quelque part. Il y a mon nom pas bon, c'est un signe, non?
tout ça dans le canada pour un dîner. Ah, motazalite. Grand-mère. Grand-mère, niho. Grand-mère, niho. Ah, papa, quoi qu'il a. Ah. D'accord, les gars, mettez ah. Ibrahim, Ibrahim! Maman! Yaka! Benga tata abino, ebisa tata abino, papa kokila za libanda zo. Papa kokila banda ti? Gamet! Mas ela vai cambou por na sua lana, esquina com o pego de batalha missa bana. Problema exato. Ah. O grande é nihon, logo o pezinho de lana, logo mesmo na missa bana, exama bete. E logo da ye, awa, depois o pezanga, casaca ou no baki, exaca, saca a chance. Menaza com o mundo angote. Pô, mucolo, munguço a yaki com landa, ba mamalo lemo. Pô, a beta bangata pau. Babumba naquela simananga, pô, baby nazali muta macas. Mais je suis la veste boy, na moni pa wa mungu seza ko pumwa ta ko pumwa te. Na ebite soki di kamuni nyango. Na eba kindengo ke bongo. Boko zonga kakawa. Me na zono na zotuna mutuna moko. Soki yo zui nde na pensionne so lingi. Prisa se la ka na tongo bien na pokwa. Na zako tuno mutuna moko. Moko le bandaka. Na tongo to na pokwa. E bandaka na tongo. O zui te. Na ler ni. Et ça, c'est ce que tu as fait? Ah. Kende, ce que tu as bon, tu as fait. Tu as fait ce que tu as fait. Tu as fait ce que tu as fait. Tu as fait Tu vas me le rendre sans couper, oui, dis-le.
bon.